Bango mpena fo bazangisa. Donc bandeko nyonso bafingaka biso, en tout cas bapesi bino mbote. Nde tozokata tuka, bolemba te. Soki botiki nga na kozala te, so botiki kofinga na kozala te. En tout cas bocontinue, bocontinue. Nasengi bino pardon, nalingi bino mingi, merci. Papa Herve alingi. Global Télévision, Trésor Moscou, en tout cas vraiment bafan tout ya Global Télévision, mpona kosenga nano eza nano merci na boulot tout oyo esalamaki déjà pendant mon absence et merci na balandi oyo balandaka Trésor Moscou na Global Télévision et naosenga bango ba merci parce que na oyo nyonso basalaka, ndenge basombaka album na vente en ligne, et merci encore balandi ya Global Télévision avec ye moko Trésor. Merci vraiment, merci, merci. Et talaka tozalaka ntango wana azalaki te, mais tondo ozalaka bapremi grâce à ton travail et puis merci encore. Oza na cadre mpe ya kotala salle ntango ozoya na Paris? Oui, eza na cadre ya kotala salle mpe ndenge nazoya, toke tosali visite ya salle et puis total ndenge tosalaki kaka na Adidas Arena, tokoya tosali stratégie, toke totali salle et puis tobandi stratégie ya marketing na biso nde tolobaki. Est ce que oza na évolution ya babillet etikali jusque là? Voilà, eza entre guillemets, eza privé. Babillet ezali, babillet eza nano, non, babillet eza nano. Donc babillet eza nano, yango nazoloba ke non, en tout cas nde tozoloba mo ya mobondo, tolala pongi te. Il faut to épuiser babillet, faut babillet esombama, babillet eza nano, eza nano ebele. Message nini oza nango mpona bagaulois na biso na poko ya lelo? Quel est le message okopesa bango par rapport ya U Arena? En tout cas tu es devant, nayebi ke bagaulois baza ebele, baza na nsima bazotala. Message nini okoyebisa bango vraiment par rapport ya U Arena? Qu'est-ce qu'il faut faire? Bastratégie nini okoyebisa bango mpona bayeba koépuiser babillet, kosomba babillet, kosala promotion? Qu'est-ce que okoki koyebisa bagaulois lelo na poko ya lelo? Nga nalobi na bagaulois: sombela tata mwasi billet, sombela mama leki billet, sombela nièce billet, sombela petit frère billet, sombela na papa billet. Donc mpe nazolobaka stratégie ezali ke non, il faut tosomba babillet na semaine, faut tosalaka en sorte soki na semaine ata par exemple 1000 billets, soit 1000 billets déjà par semaine, so tozala 1000 billets, omoni teke no tokozala ya kosepela. Même so tozolaka 1000, tokozala ya kosepela. Papa Hervé, les chansons, yebisa biso mpona banzembo mpona U Arena. Eza banzembo oyo okoki kolinga ke biso, mpona bike bagaulois bazosenga, balingi bapesa baproposition na bango. Est-ce que ekozala baproposition eloko ya bagaulois ou bien eza déjà banzembo oyo prévoir, po oyebisi biso déjà que okosala oyo biso tozokanisa te? Donc eza déjà prévoir soirée na yo nde ekoleka na U Arena, ou bien okoki koyoka mpe mwa baidée kouta na bagaulois? En tout cas vraiment naza vraiment ouvert et puis naza prêt ya koyoka idée ya bagaulois, ndenge nini bazomonela, ndenge nini bazomonela, ndenge nini fo ezalela, ndenge nini bazomonela Ferre fo ayemba, ndenge nini Ferre fo abimela wapi, ekozala ndenge nini. Donc il faut biloko wana nyonso wana, vraiment j'ai besoin de ça. Biso ozala. Omoni ndenge nini bakritikaki baentrée, bato bazoloba o te, bapère bazokotaka simplement boye, tolingi achanger. Omoni ndenge nini na U Arena? Tu vas faire comment? Okochange yango ou bien? Ezala bongo te, na U Arena ezala bongo te, ezala différent. Mais bango bapesa déjà baidée, mais biso toza mpe na idée. Moi même l'artiste naza déjà na mwa idée ndenge ekoyo ezalela, mais bango bapesa baidée, surtout répertoire ya banzembo ozala bien, parce que nayebi ke na minute oyo naosala en sorte ke mwa batube moko ya mike mike ebimaka, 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 mais loko moko naza nango nde soki ebimi, ah, je sais pas, nayebi te soki aza yaya na regard de moi, nayebi te soki aza leki na ye, nayebi te soki azali yaya ya regard de moi ou bien azali leki na ye. Wana nde nayebi te, wana nde bino nde bojuge. Gola, toyoki que ozosala album avec le musicien, avec tes musiciens de Jet Set. Yebisa biso dan, est-ce que déjà kombo ezali album? Est-ce que bato bakoyemba bayebani? Est-ce que déjà album eza avancé? Mpe soka mwa idée moke. Ndenge nini album wana mpo tokozelela yango kua eza ndenge nini? Album tozosala, toza nano na programmation. Bamusicien natikali bango ta na bango bazoyela banzembo. Naza déjà na mwa 5 oyo déjà baartiste bapesi, batindi nga déjà, nayoki déjà. Et puis misusu nazozela banzembo, parce que nalobaki toza na mwa quelques chanteurs oyo bakotya na bato ya nsima. Et kombo ya album, bientôt tokoannonce yango, mais toza nano na baprogrammation na tokoti mpenza na mosindo te. Donc toza nano na baprogrammation ebandi ya banzembo, tout ça. Mpe nazoprépare mwa ke nano mpenza na mozindo te, non, tondi okota na mozindo te, mais ça avance, ça avance. D'accord. Donc toza préparé, Bagaulois bozoyoka ndenge papa Herve azoloba, toza vraiment préparé, tozozela babillet ezala épuisé. Asengi biso tosomba babillet. Songo osombi, sombela mama leki, noko, sombela bandeko, sombela bato nyonso, en tout cas de façon que tosomba babillet, U Arena ezala vraiment complet. Papa Herve, soki U Arena ekomi épuisé, donc sold out, ekozala ndenge nini mpona yo? Ekozala ndenge nini mpo na biso? Mpo na nga te, mpo na biso. Merci. Donc boko Cadre ya kotala salle mpe ndenge nazoya, toke tosali visite ya salle et puis totali ndenge tosalaki kaka na Adidas Arena. Tokoya, tosali stratégie, toke totali salle et puis tobandi stratégie ya marketing na biso nde tolobaki. Est ce que oza na évolution ya babillet etikali jusque là? Wana eza entre guillemets, eza privé. Babillet ezali, babillet eza nano, non, babillet eza nano. Donc babillet eza nano, yango nazoloba ke non, en tout cas nde tozoloba mo ya mobondo, tolala pongi te. Il faut to épuiser babillet, faut babillet esombama. Babillet eza nano, eza nano ebele. Message nini oza nango mpona Bagaulois na biso na poko ya lelo? Quel est le message okopesa bango par rapport ya U Arena? En tout cas tu es devant, nayebi ke Bagaulois baza ebele, baza na nsima bazotala. Message nini okoyebisa bango vraiment par rapport ya U Arena? Qu'est-ce qu'il faut faire? Bastratégie nini okoyebisa bango mpona bayeba koépuise babillet, kosomba babillet, kosala promotion? Qu'est-ce que okoki koyebisa Bagaulois lelo na poko ya lelo? Nga nalobi na Bagaulois: sombela tata mwasi billet, sombela mama leki billet, sombela nièce billet, sombela petit frère billet, sombela na papa billet. Donc mpe nazolobaka stratégie ezali ke non, il faut tosomba babillet na semaine, faut tosalaka en sorte soki na semaine tolaka ata par exemple 1000 billets ou soit 1000 billets déjà par semaine. So tozolaka 1000 billets, omoni te ke non, tokozala ya kosepela. En tout cas, même so tozolaka 1000 billets, tokozala ya kosepela. Papa Hervé, les chansons, yebisa biso mpona banzembo mpona U Arena. Eza banzembo oyo okoki kolinga ke biso, mpona yebi ke Bagaulois bazosenga, balingi bapesa baproposition na bango. Est ce que ekozala baproposition olingi oyoka ya Bagaulois ou bien eza déjà banzembo oyo prévoir po yebisi biso déjà que okosala oyo biso tozokanisa te? Donc eza déjà prévoir soirée na yo nde ekoleka na U Arena ou bien okoki koyoka mpe mwa baidée ekouta na Bagaulois? En tout cas vraiment naza vraiment ouvert et puis naza prêt ya koyoka idée ya Bagaulois, ndenge nini bazomonela, ndenge nini bazomonela, ndenge nini faut ezalela, ndenge nini bazomonela Ferre faut ayemba ndenge nini, Ferre faut abimela wapi, ekozala ndenge nini. Donc il faut biloko wana nyonso wana, vraiment j'ai besoin de ça. Papa biso ozala Entrée, omoni ndenge nini bakritikaki baentrée, bato bazoloba o te, papa bazokotaka simplement boye, tolingi achanger. Omoni ndenge nini na U Arena? Tu vas faire comment? Okochange yango ou bien? Ezala bongo te, na U Arena ezala bongo te, ezala différent. Mais bango bapesa déjà baidée, mais biso toza mpe na idée. Moi même l'artiste naza déjà na mwa idée ndenge ekoyo ezalela, mais bango bapesa baidée, surtout répertoire ya banzembo ozala bien, parce que nayebi ke na minute oyo na osala en sorte ke mwa batube moko ya mike mike ebimaka, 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 mais eloko moko naza nango nde soki ebimi, ah, je sais pas, nayebi te soki aza yaya na regard de moi, nayebi te soki aza leki na ye, nayebi te. To azali yaya ya Regarde moi ou bien azali leki na ye, wana nde nayebi te. Wana nde bino nde bokojuge. Ferre Gola, toyoki que ozosala album avec.